Ami, entends-tu le vol noir des corbeaux sur nos plaines? Ami, entends-tu ces cris sourds du pays qu'on enchaîne? Tango yako papa bandeko ndenge tolobaki yenga eleki tokokutana na yenga oyo yango wana lelo tokutani lisusu pona koloba makambo kokanisa pe makambo elekaki na oyo mosusu ba information mosusu oyo toza nango tosi tolobi wana tokorepete na tango nyonso rôle ya soldat na policier congolais eza ndenge nini soki soldat akoti na mampinga akotaka ye moko akoki kokota mpo na groupe te na mampinga mutu akosangaje mpo na mboka na ye akoti mpo na kodefendre mboka oyo biloko toza komona mikolo oyo baza kokende kozwa bagroupe bato baza bacriminel baboma bato bake kotisa ngo na mampinga mampinga ekomi poubelle pour moto oyo oli akende na prison bajuge akende na prison mutu baza kotia ye na kati ya mampinga bapoubelle nyonso wana bacriminel oyo bakendeki soki bato oyo bacriminel oyo ya M23 donc basali makambo mpo bakota na mampinga na biso na bacrime na bango wana yango wana lelo soda asengeli ayeba ndenge nini akotaka na mampinga soki olingi okota na mampinga ntango oza kokota na mampinga yo moko nde okota na mampinga yo nde kosinye contrat na yo na ministère ya défense bakoaffecte yo bakoforme yo ensuite batindi yo baaffecte yo na état major général mpo na affectation na yo yo moko groupe te oyo toza komona bagroupe kuna oyo soki batuti wana bainfiltre wana bavandi kuna balingi kokende esika moko te esalamaka ndenge wana te toki kokontinue na biloko ya ndenge wana te yango wana soldat congolais mpo na respectabilité na mosala ya mampinga eza mosala ya lokumu eza mosala ya dignité eza mosala ya pambapamba boye te batia n'importe qui akende kosala n'importe quoi te il faut koyeba yango bino basoldat bino barole na bino oyo bato nyonso bakorespecte bino yango wana toza koloba toza korepete yango boza basoldat ya mboka boza soldat ya bapoliticien wana te boyebaka soki tolobi l'état eza gouvernement te l'état eza peuple congolais baformé donc l'état na gouvernement ekeseni gouvernement babandi nyonso bakoki kozwa bazwi pouvoir na makasi bavandi na bango yango wana biso ba résistant patriote combattant toza koloba ke biso na bino il faut tokende ensemble mpona kosilisa basituation wana basituation wana esengeli ezala claire yango wana toza koloba na bino bodirige jamais munduki na bino contre population contre bapopulation civile population civile baza banguna na bino te bino mpe bouti kuna oyo bato baza koyebisa bino bake kuna oyo bapoliticien baza kosala biloko wana kolanda bango te soki moto ayebi so alobi kamata munduki tire na population zwa ye tia ye wana bete munduki article 63 na article 64 ya constitution epesi eloko wana epesi ordre wana epesi biso eloko po donc toza na titre wana en tant que peuple ya kosala likambo wana yango wana alors ndenge toza tolobaki na fois de na yengele eleki tolobaki mpona makambo na bino ya lifuti wana lokola motuna mosusu eyaki mpona yango tokosala yango na suka yango wana toyeba ke mpona problème wana topesi bino topesi information mosusu oyo a partir ya makambo oyo ya lifuti baresultat ebandi koya basi ya basoda balongolaki bilamba bake koreklame lifuti na bango ya mibali na bango ndenge baza kofuta bango mabe ndenge baza koconsidere bango lokola banyama yango wana batambolaki na équateur kuna batamboli basi batelemi lokola journée oyo ya bamama eza koya na le 8 mai bosana te le 8 mai ekoma lokola journée ya résistance bamama
mboka na biso il faut ezala libéré to libérer ba institution na biso nyonso il faut boye bango bozala na ngona na maye bozala na résistance eza état d'esprit po bana na bino eloko eza koleka lelo nde eza kodépendre ya ndenge bana na bino bakozala oyo tokosala na Congo lelo na oyo bana baza kosubir yango na Congo ekozala ekontinue kaka ndenge soki tosali eloko moko te yango mpe ekosala eloko moko te bato mosusu nde bakwanda kodirige biso or tolingi bato mosusu badirige biso te biso moko tomidirige yango wana tolobaki bamama bozala mosala moko monene ya kozala bozala vraiment mosala bino nde bamama bino nde bopesaka bana kosolo na bana kosala boye bopesa bango boyebisa mibali na bino o bamama mibali ya mampinga boloba na bango ka na bango eza wapi ka oyo baza kosala baza kosouffrir ka oyo baza kosala ke soda aza kokelela yo mama oza na bana même mpo na kokende classe eza pasi soda esengeli bazwa état akozwa ye en charge totalement à 100% na makambo nyonso tu yango wana soda il faut atelema soda il faut même nalobi kaka soda te mena policier aza l'état baza bato ya l'état baza bato ya mutu te ordre bakorecevoir ya bato wana te bamiyibi wana te bango nde bayibaka bambongo na basoda alors yango wana tokosolola nsima parce que bamakambo mosusu oyo toleki na makambo oyo ya tolobaki makambo ya le 8 mai mpona bamama tolobi yango toleki kasi nani tozwi plainte moko boye ya ndeko moko ake na mboka abimi libanda ake na mboka akomi kuna bapolisier oyo ya DGM bakangi ye babeti ye donc bapolisier wana baza wana mpona kobeta ntango moza ezalaki DGM biloko ya ndenge wana ezalaki te mutu nyonso akota kuna amonaki changement na baéroport changement mpenza changement respect ezalaki envers le citoyen mais lelo respect eza te donc mutu oyo ntango batie wana il faut intimitaka bato osala boye oza policier mpona kointimide bato non il faut kochanger il faut korespecte mutu oyo aza koya tu ne peux pas savoir qui il est akoki kozala même mopaya koti akomi na image mabe ya mboka parce que yo bino ndenge bosalaka mpo ozwa mwa quelque chose hein? Donc okomi kuna mpona kozwa quelque chose soki salaire na yo eza moke l'état nde il faut afuta yo apesa yo biloko nyonso kozanga eloko moko te me kokende kobanda kosala bato mabe me wana eza moyibi wana eza moyibi tocomprendre que vie eza pasi baza kotia bino na pasi tala kaka bacuivre wana emati bambongo eza bakoki kolobaka mbongo eza te me bambongo wana eza okende wapi ezokende na poche na bango wana eza bamakambo tokosola nsima parce que eza bamakambo ekoya petit à petit pour comprendre yango wana toza kosala parce que soki bocomprendre c'est pour mieux vous défendre injustice wana ezala te bino mampinga bino police bino boza bato ya l'état il faut bafuta bino bien parce que soki lelo bitumba ezali bino nde bokopesa vie na bino boke liboso mpona kodefendre bana mpona kodefendre mboka mpona kodefendre centimètre ya mboka na biso eza malamu te eza sous occupation bainfiltre wana bazwi nani baposte nyonso baza kosala bango bafutaka bango bien ne vous en faites pas bango bazwaka bambongo bien bino boza kokelela yango wana tolobi bo rejoindre résistance likambo mosusu centre opérationnel ya fonds civil ya résistance populaire oyo ya Kinshasa epesi rapport moko elobi mpona ndenge tolobi les résistants patriotes combattants sont des résistants baboyi makambo wana bareza koreconnaître pouvoir wana te bango nous tous na ngai pe toza koreconnaître pouvoir wana te toyebi ke vacances ya pouvoir ezali oyo azwi bokonzi na makasi soki Joseph Kabila azwi yango na makasi et puis en plus de ça asali akomete ba haute trahison lokola akomete ba haute trahison esengeli te akontinue kodiriger mboka
donc yango wana biso barésistant toza korésiste na makambo nyonso wana oyo baza kodirige biso na libanda na bato mosusu baaventurier moko boye baza kolobake bango nde baza kodirige basalaka biso donc totikala kaka ndenge wana dans 20 ans soki tokontinue totikala kaka ndenge wana alors biloko wana nyonso ifo esila il faut sikoyo koyeba ambassadeur soi-disant ambassadeur oyo azali na Paris Christian il est ka à Toki non Toki te mais à Toki nde kombo na ye alors ake kosala aza kosala donc asa eza alete bapesi mais toza na ye donc aza kopréparer bacoup contre résistant patriote combattant oyo baza na France aza koengage à rencontrer soi-disant faux combattants pour na kopesa bango mission moko ya déstabilisation ya baorganisation ya résistance awa alors toza kolanda makambo wana euti kuna na centre opérationnel ya front civil eza koya donc eza continuer baza kosala bainvestigation mpona koyeba nini et puis en plus de ça eza kokende kojouer na bambila de temps en temps oyo awa mpona kosala mpona komeka kosala mabe nayebi te ndenge nini mais eza komonte eloko ya ndenge wana mais biso toza na alerte il faut kozala na alerte makasi parce que bato wana ntango baza kosala mboka na biso baza koadmire yango balingi basala biso totikalaka ndenge wana mais totikala ndenge wana te changement il faut esalama mais changement wana motu moko ya libanda okoki kopesa eza kaka biso moko nde tokosala changement wana to maîtriser changement wana tokende na balabala tokende ndenge nalobi nasi nalobi tokapture motu wana ye nde porte oyo bato mosusu mibabe wana eza kokotela azwi banani nyonso na makasi yango wana nalobi il faut tokeba tosala attention na makambo oyo eza koleka chaque jour tokopesa information ya mibale ya centre opérationnel apesi alerte mosusu mpo na likambo eza koleka na Nord Kivu place colonel Ndala lelo à titre posthume général Ndala babomaki ye toyokaki mikolo elekaki que général Baouma ariskaki vi na ye balingaki baboma ye donc oyo colonel chez moi bazalaki na ye azokaki kaka na nzela wana batake bango mais moto azalaki na état major oyo abengisaki bango na Beni azalaki Didier Etumba chef d'état major siko baza kokende kuna babeti bango masasi. Donc, il y avait cette intention de tuer, d'éliminer bato nyonso azalaki pembeni ya ndala. O nyonso bayebili wandala. Alors, lelo, babengisi général Baouma na commandant ya région militaire ya Nord Kivu na colonel Chimwani na major mosusu boye bakombo toko sololango bakende d'urgence na Kinshasa bakende kosala nini na Kinshasa bakoki kokende mais na pas circonstance oyo baza kobengela bango yango wana to alerter ba résistant patriote combattant nyonso oyo baza na katena bino bato ya mampinga bo surveiller sinon baza kosilisa bato na biso nyonso oyo ba patriote baza na plan kosilisa bango po muto ya kodefendre mboka azala te makambo nyonso etikala ndenge wana yango wana toza kotala likambo wana toza kobenga même toza kobenga même MONUSCO atala likambo wana yenda memaka bato kuna na bavion na bango baza komema bato kuna mais tolingi koyoka te ke Baouma azwi problème bien chez moi il y a eu problème ou bien nini il faut bapesa bango musala wana qui commande là-bas et ça va tout extrémistes rwandais wana o baza na mampinga kuna bazwi ba poste stratégique c'est eux qui commandent bango nde baza kodiriger nani aza kopesa bango baordre baordre eza kutala Kigali même lelo koselere te eutaka kuna James Kabarebe ministre de défense oyo ya bango kuna na Rwanda nde apesaka baordre wana aza kosala bakotourne kuna na bato moko kola tambululu baza kokende kaka ndenge wana balobi ordre nini ya ordre koki koboya yango soki eza mabe lokola baza euti na libanda na batraître mosusu il faut koboya yango
toki kolanda kaka babiloko ya trahison. Et puis na informé que Moutou a remplacé Baouma eza général Delphin Kaimbi azaki na commandant des opérations na Sud Kivu. Donc on a des informations ya sikoyo oyo sengeli basoda balandaka bayebaka que ba makambo tango baza ko déplacer batu il faut ko tala nani ba remplacer nani asali ko se poser ka question parce que ba manœuvre pe za ko leka wana. Bon. Mutu nyonso aza ko occuper ici il faut ko yeba pona nini ye ba tie wana parce que ba traître bazali pe. Bozamo. Alors pona suka tokende na mama likambo o likambo ya lifuti ya basoda na vie sociale na bango parce que likambo wana eza kozonga major oyo akomaki mpona lifuti parce que monaki makambo ndenge tolobaki yango nsima aye koloba lisusu mpona na makambo ya lifuti wana. C'est vrai que selon grade moto akofutama na tel grade. Bon, yango wana biso résistant patriote combattant tolobi parce que de toute façon na ndenge nga moko na yebeli tango na koti na mampinga babanda koloba kala balobi soda se kaka mokolo ya les 30 les 30 des soldats à seki moi mais moi mobimba wana se kaka te azaka kangelongi asiliki sikoyo balobi le 30 date ezalaki oyo ya kofutama mais sikoyo soda aza na elongi ya kokangama mwa mobimba jour ya koseka eza te même soki ake bitumba mwasi na ye bakofuta ye te soki ake bitumba ye moko bakofuta ye te bato oyo baza kotetourne bambongo na bango bayebani bazali au lieu bafuta motu non seulement bofutaka ye bien te mais boza kofuta te donc soda moyen aseka eza te ba mama oyo basi ya basoda soda ake bitumba mama azwaka information moko te ya mobali na ye bafutaka ye te akende kuna kokelela bafutaka ye te bavandi kaka boye bana baza kosufrir eloko jour moko amoni kaka baye koloba balobi soki ozalaka na camp militaire longwa na camp il faut libérer ndako compensation moko te mobali akokufa bakashe ye ke mobali na ye asi akufi tala babiloko ya ndenge wana soda akoki kokelela te policier akoki kokelela te esengeli l'état nalobi gouvernement te gouvernement baza bamibi nalobi l'état akopesa ye biloko nyonso akopesa ye ndako ya kolala soki aza officier il faut akoki kende kofutela na cité te aza na ndako ya baofficier bareserve mpo na baofficier mpo azala soda soki aza na camp aza na nani il faut azala na biloko na ye ya kolia oyo babengaka kala baza kobengaka poso biloko nyonso aza nango madesu mafuta biloko aza akoki kokende kosomba te biloko na biloko lelo toza komona basoda mosusu baza kokende kosomba sapato mpasi sapato esi etoboka ye moko ake kosala mane mpo asomba basapato na ye arme nini wana soda esengeli bazwa ye à 100% je dis ezala basoins médicaux ezala bakisi akoki kosomba bakisi te l'état il faut apesa ye bakisi azala na biloko nyonso to parce que ntango akosigné contrat akosigné kaka badevoir na ye te akosigné kaka korecevoir baordre te akosigné mpe mpo na badroit na ye badroit sociaux na ye pour la famille na ye il faut considérer que ce sont des êtres humains baza ba être humain bokoki kotraite bango taba non baza ba être humain donc esengeli to respecter bango esengeli to sala banani esengeli soldat atelema
lelo to bengisi parce que moya ko changer na bato wana ba mibi wana o ya gouvernement soki ba biloko wana o ba vandi ba kengo ba vandi na ba sena mandat ici là toza na désordre moko balingi basala soki seni élection vous savez seni élection kaka présidentielle mais ba élection ya banani nano bosalité désordre yango wana tokomi na ici ko tota kosenga bino ba mampinga basoda ya mampinga bino ba policier boza batu ya l'état boza batu ya Joseph Kabila te boza batu ya l'état esengeli lelo biso par l'article biso ba résistant patriote combattant la résistance par l'article 63 64 toza légitime makambo toza kosala yango toza kosala yango en dehors ya loi te toza légitime yango wana pour rejoindre résistance pour rejoindre résistance de ekosauver ingeta tango ya kopapa tango ya kopapa yango oyo ingeta lengo yo tokobola tambola mboka nyonso telema pe otuna bakoloba ndenge ya kombato lengo yo tokobola tambola mboka nyonso telema pe otuna bakoloba ndenge ya kombato lengo yo tokobola tambola mboka nyonso telema pe otuna bakoloba ndenge ya kombato lengo yo tokobola tambola mboka nyonso telema pe